te. Ata Ah, ata bakangi bakangi ye. ye, siko bakati ye Ah. motu, babomi ye. Toujours Te pas akoti solution. boloko, mwana barécupéré ye. C'est ça. Te, omoni ke olobi ke mwana barécup, omwana te. Mambo oloba ke toza biso ndenge moko. Oh, Mwana barécupéré, eza problème te. Mwana na barécupéré aza la famille, totika toyoka ye. La famille, tokanga biso nyonso bamikro, kasi toyoka ye na. Matondo ye bosa mambo, yo oyebi mambo, tokende Non, non, malembe. zela, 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 parce que naondima te ke yo oza mwasi, osala biloko ya boye elekelanga. Alors, Yo en tant que femme. Confusion. Ok, Matondo, totiki nalobi, bato eh, nyonso zela, baloba zela. te, bato nyonso baloba te, ok. Matondo, nalobi, eh. Eloba, oui. Mwana Rosmi aza mwana Pichu Loboko na Raisa, baboti bana mibale. Bazwa problème na bango na couple, esimba te. Nakoloba peut-être na kanda, naloba ye mwa moke, nakobimisa nyonso te mpo parce que eza makambo ya famille. Bakabwana déjà, oui. Eh oui, wana ya mambo ya famille, nakoloba ngo lisusu te mpo parce que eza mambo wana, eza mambo ya famille, eza mambo ya famille. Bakabwana na bango, mwana esi akoli, ozo comprendre. Ntango bakabwana ye, Raisa atika ye mwana petit, atika ye mwana moke. Oyo na oloba mabe, bolimbisanga, naza mpe mama bana, naza te ke naza na ngai ekomba te. Mais kobeta lisolo ya séparation na bango te, mpo yango te. Te, Tovandeli naobeta te yango. biso. Naokata. Tovandeli action. Voilà, yango nango mokata en bref te. Nabona yango okende baséparation, comprendre, eh? Nabona yango kota badétail wana, banini, tosala eza wana importance te. Oyo ayebi lisolo ayebi yango. Na okende boye, eza ke mwana soki asali likambo ya Pichu, abeti mwana ya Pichu, abeti mwana, asali mabe to na poto, abeti mwana, mwana asali mabe, mwana asali baconneries ya mpe epousse papa na ye abete, mpo aza motu mosusu, aza mwana na ye. Eya te ke asalaka mwana, asalaka mwana rapport sexuel te. Abeti mwana. Na Afrike bapapa bando obeta biso. Nga nayebi ya na nga asali mabe, abeti mwana, abeti ye, akobete te. Soki na poto bakokanga ye, akobeta mwana te. Fo kosolola, tosolola na bana na biso, na bajeune fille na biso, osali mabe. Pardon, nalingi na rectifie avant oloba. Bavideo oyo natie eza te abeti ye. Video oyo natie eza ya kobeta jour mort te. Bavideo natie, nasangisi bavideo ya baaction oyo asalaka. Donc ntongo oloba, faut préciser, faut loba abetaka mwana, po ntongo oloba abeti mwana, okanisa lalala, parce que lalala na minute oyo aza elongi ovimba boye te, aza bien. Donc eza bavideo ya mwana ndenge avivaka quotidiennement. Faut loba boye, koloba te abeti ye po aza bien. Matondo, non, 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 zela, akobe, zela, Matondo, pardon, limbisanga ndeko na nga. Tozonga na, tolongwa na bien, tozongi na Congo biso nyonso, eh, na ndenge ya mabe te. Tozonga po omoni mentalité na biso tokomi nango lelo mpo toza na poto. Pardon, bozongisa nga so na oloba mabe, nga mpe na olinga mwana nga te, eh, Ya ndeko. batondo, mama na distraction, toluka tosauve mwana na se libérer na mboka tata. Te, mwana na kobima na ye. Te, eza distraction, limbisanga, limbisanga, limbisanga. Koya su te, aya su, koya esili, koya su te, eza distraction ya monene. Eza kuta oloba ya batondo, eza na obela na famille. Oui, koma moto tosololi. Bon, mwana ngo alobi akokende na famille na ye. Donc papa abeti mwana, abeti mwana ndenge papa abeti mwana te, peut-être oyebi te mpo eyindi nde yango olingo intervenir. Moi, je vais t'apprendre. Omoni ya na yo, il boit beaucoup. Ase contrôlaka te. Abetaka mwana wana, eza mbala na mbala. Imagine mwana wana, au secours na ye eza bana classe. T'imagine mwana wana, bana classe na bango baza na banimero ya mama na bango na poto. Merci. T'imagine, au secours ya au secours ya mwana wana eza bamama oyo batangaka na bango na classe nde babengaka au secours, mpo mama na bango, mwana azokufa. C'est une petite fille de 13 ans. Mwana oyo, connerie nini akosala? Tata na ye aza sportif, aza maître déjà. Mwana abangake makasi devant mutu oyo aza dictateur. Tu penses que mwana asalaka baconnerie? Mwana asalaka baconnerie te. Mwana oyo babetake motakala, nga na photo na ye ya bolumbu, nga Clive, mama na ye apesi nga nanga. Mama Tondo, j'ai confiance. Zela, mama, zela. Ariashuki zengi azokoma na seke, bolobi ke atangaka te. Sikoyo bacontacte so bana classe ndenge nini? Et pourtant biso toza na preuve. Te, avant, oui, j'ai expliqué, j'ai expliqué. Eza avant la la la, atangaka te. Sikoyo kutu bauti obenga pele. Victoria auti obenga appel, asololi na Pichu na mwana na ye. Victoria atuni mwana ye pourquoi otangaka te. Mwana alobi sikoyo kaka na butu ya lelo, mwana alobi papa alingaka te. Ntango abandaki kotanga na classe, abandaki kopesa bana bana classe bainformation ndenge papa na ye asalaka ye. Yo oza mwasi, oza na bana, na moment oyo ya na aza na mwana 13 ans, akangela ye, akendaka classe te. Toi étant qu'une mère, na Pichu na bino atambolaka na bawere, eloko nini ezozanga ye atangisa mwana? Mama na ye aza belge, aza na poto. Soki ata ya na yo Pichu aza na eloko te, ye mama na ye aza belge, akozwa soin ya mwana na ye. Puis mwana wana, famille ya mama na ye ezwaki ye, ekomisi ye na ekole, akoma okende classe. Tata na ye alongolisa ye, akende kosala trouble kuna. Mama na nyonso wana, omati ozwa part ke biso nyonso tosala baconneries, babetaka biso. Ngai nasala connerie moko te, bapanzanga motu. Ngai na famille na nga babebisa nzoto na ngai te na bafimbu, nazala na batache partout, partout, partout. Ngai nayebi yango te. Soki eza ke bino na famille na bino bokola bongo, bozalaki soki bokoli bakolongolo bilamba, bakobeta oyo, bakozwa mutuna oyo, bakotia na se, bakoniata nde basalaki Porsche wana, eza bino. Me ngai nayebi yango te. Étant qu'une mère, nazoka mpasi nde ozomata. Ton frère sera arrêté, ma chérie. Namoni yo otuni nga, olobi soki bakangi ye, apesa ye nini? Soki bakangi ye, ekoservir leçon na bato mosusu oyo basalaka bango. Et puis yoka eloko nazoyebisa yo. Omoni mwana wana, soki bazwi ye, soki ase sentir en sécurité na justice na biso, il va dénoncer ton frère. Ndeko no asalaka eve. Omoni ndeko no, omoni nono, baoboma ye te, baoboma ndeko no te. Pourquoi na Congo kuna, na gouvernement na biso eza na loi, baobome te, mais akopurger peine na ye. Koma nzoto ya mwana na yo kozala na bapota, koma jeune fille bongo, et puis mwana aza na mabele, libumu plat, aza na nsima. Koma obetaka mwana o bamitakala? Koma olalaka na mwana? Yo préféra obala te, mais osalaka babana mike mike, bavie bavie bavie, otya mwasi na ndako te, mais yo olalaka nde na mwana na yo ya mwasi. Allo, allo. C'est grave. Okoki obata nga kutu, so nazalaki yo, fale obatama. Okoki omata to oza ndeko na ye, oza ndeko ya motu moko boye, azomérite kozala ndeko na yo te. T'es pas obligé yo odéfendre ndeko na yo, c'est pas une bonne personne. Tokokaki kotikela ndeko na yo mwana wana asala ye nyonso alingi si il y avait pas la famille de sa maman. Mais la famille de sa maman bavandaka na quatrième rue. Famille wana baza na mposa batangisa mwana wana. Eloni ezosalaka mwana wana 13 batangisa ye te? Tu te poses pas la question pourquoi? Bafutelaka minerval. Picho aza bongo, afutela mwana minerval te na ekola batatanga. Allo, allo, mama nakokoloba, bamama nakokoloba. Loba mama, loba. Na osenga bino bokata nga te, na umela na ngai te. Naza na mama ya bana, eh? Naza mama ya bana, navandi na mboka na biso, naye mpe navandi na mboka mondele. Oyebi eloko moko na olobela bino, na regretter mingi l'heure moko. Oyebi koloba eya bien, mais l'heure moko faut kotikaka bato baloba mpona bozwa information bien. Makambo eya na makambo ya minene ebombani na se wana. Bozala kolobela likambo ya mwana moko, ekomi na mosusu ya moke, babamba ye soki verre, apasuka elongi. Bamikolo nyonso bazali wana, famille wana baza wana, basalaka eloko te. Il faut kose poser baquestion: bafamille eza bafamille ya ndenge nini? Et puis eservir biso nyonso, bino nyonso bato boza na panel oyo, bomona l'heure moko barencontre oyo bino bozosala na bato na nzela. Nani yo okende kolinga, nani yo kobala, oyo ekoya kokute yo ti botala mama ya mwana oyo azokoka korécupérer kutu mwana na ye te, aza impuissante. Oyo mosusu atika bana, akima, soko kutu apréféraka akufa, akufa po aprotéger bana na ye. Bongo siko oyo mama akenda, atika bana na ye. Nga nde naza boye mpo na mama bana ebele nde bomonaka ka nde naza wana na mama bana ebele, mais jamais natika bana na ngai. Ntina moya leo natika bana na ngai te. Bongo bino, eloko nga na regretter, l'heure moko il faut kotikaka motu aloba mpona bokozwa information na maloba na ye. Tribunal oyo tomona l'heure mo bokoma opesa tribunal raison, bien okondamner raison, nini, tort ya tribunal, c'est parce que batika l'heure mo boyoka bato. Mwana mwasi oyo amataki, aza koloba, il fallait kotika ye alobi. Alobi, bobandi opose baquestion mutu moko moko, bokocomprendre ndenge nini mutu azali. Ye yo mama, so olingi amata. Me bino opose baquestion. Boboyi. Mama bino boboyi Toboyi te, azoloba eloko te mama. Toboyi te, azoloba eloko ya malonga te, azolinga kosa. Motema nini ekosupporte mama Andi na nga na kokoka te ntango aolinga kosa, epesanga Mama, kanda. lokwa yo oza na nini oyo, yo moto ozodirige panel oyo, il faut koyeba komema bato bien, maleme maleme. Nga botike nga na Na loba ti. lokuta te, na lokuta te, Eza mpo tomema ye eloko bien. te, information eza eloko te, information. Bokanga Information ya bango. lokuta. Kimbangu alobaka bokokanga bango na lokuta na bango. Bokokanga bango na Azoloba lokuta eloko na te. bango. Makambo ya minene eza na se ya likambo oyo eyaka mpona mwa